to mekangalasi kasa na mai mongala. Fanda lolingi ya malamu pe to pe kanga miso to salisa yango na bopolo na esika ya sikisiki na esika ozali. Kanisa na makanisi ofandi pembeni ya ebale oyo ezali koleka malembe pe kasa ezali kopumbwaka likolo ya mai. Na boumeli ya mwa miniti oyo ekolanda, zwa likanisi moko oyo ekoti na makanisi na yo pe tia yango likolo ya kasa moko. Tika yango eleka, sala boye na likanisi moko na moko ata soki ezali lolenge nini ya likanisi, esengo, pasi to na katikati. Tia likanisi moko na kasa moko pe tika yango eleka. Soki makanisi na yo etelemi mpo na mwa tango, koba kotala mai oyo ezali koleka. Nokito sima makanisi na yo ekobanda lisusu. Tika epe mongala yango esopana na mbango yango moko. Koluka te kosala yango mbango pe kosala makanisi na yo mbango. Ozali koluka te kosala kasta mbango to kolongola makanisi na yo. Ozali kopesa bango nzela ya koya pe kokindi na mbango moko. Soki makanisi na yo ebandi koloba oyo ezali malamu te na lembi to nazali kosala boye malamu te, tia makanisi wana na kasa pe tika yango eleka. Soki kasa moko ekangami, tika yango ekangama ti ekokoma peni ya koleka. Soki likanisi yango ebimi lisusu, tala ete ezali kopumbwaka na ngonga mosusu. Soki liyoki moko ya mawa to ya pasi eyei, nzima yango kaka. Yoba na motema na yo moko na mimoni ete nazali na liyuki ya kolemba. Ozanga motema molai, ozanga bosepeli. Tia makanisi wana na kasa pe tika yango epanzana. Tango na tango, makanisi na yo ekoki kokanga yo pe kopengwisa likebi na yo po ozala penza na ngalasisi yango oyo eza mabe te. Soki kaka omoni ete okomi na ngambo mosusu, zongisa likebi na yo na malembe na ngalasisi ya komonana na makanisi. Koba na ngalasisi oyo na boumeli ya mwa miniti, kozwa likanisi moko na moko, kotia yango na kasa pe kotika yango eleka.